Jora, au monnaie, au salle pays le côté. Au salle le côté. Après, tu parvenir de dire que, ouais, fallait, ce que l'inga, mais moi, on a poto, faut pas les capario. Yo, nga non, mais moi, on a ya poto kas. Nga na le pano. On dit bon, ma kis jora. On do kapeti wanati. Yo, ando kinaye. Yo, so zona ma pam, so zo yo, zana ba chenette. Pas solo la vérité. Mais Kofi Azaki on était que juriste. Mais fais la voter nanda qu'on a acheté ou bien na bengi mutumo boy bo tia bo so ba crédit à 20 000 ou bien 5 000. Parce que tu as kana quoi d'accord Raman. Viens Rambo. Pas solo la vérité. Bal? Jean Goubal. Jean Goubal. Jean Goubal. Jean Goubal. Ouais. Mais net y est vraiment. Oye na ce qui makamba voda comme na kwiti. Papa Bato vraiment. Bon na mama batute. Ngani na zanga papa même ça kufa ngape babota ngati. Yo yeba kiteke via ayaka kina kwiti. Oh seka na yazo 1 heure du temps pour nous répondre quand les loko oui ou non. Pas solo la vérité. Dis rien parce que kiss njora. Au moni no yok ça ba force na ye. Kiss njora. Ce qui to bebana to bebana. OK? Ce qui to ko bebana ngaza Kofi déjà c'est aboka na déjà ngapé hein. Donc je passe à autre chose. Kiss njora. Boyo ka ba force à kiss njora. N'a pas comprendre ozolia nanani tozoye bate prince na oye biso salaka très amna le bango batino sto baotala salaka très attention na kesi njora pas solo la vérité. Mais Kofi il a fait quoi? Fallait à ça que vidéo parce que vidéo peut les kimbongo o lo bakebo voter et les kimbongo Kofi il a fait quoi? 9,5 bah point. Mais là, on ne parlait pas des points. Pas solo la vérité. Puissance. Mais Christ Ndioro, est-ce qu'on peut... Christ Ndioro, on est le côté. Bon, le coutako. Nga Christ Ndioro, linganga na prasa vite. Avant, na ya poto. Oh, mbongo ni la sala. Nga bana senga nga mai. Kuta somme le bouteille à mai. Christ Ndioro, la mbongo ni. Yé bata mbongo. Oh, lingo te geni. Christ Ndioro. Oh, chéri na yeko. Nga na boya. Na zonga nda kumotone moko benga ngo. Yanjura okoko lala te. Yaka na hotel. Nga bino nga sa makamwana te. Kilisi bien. Na Afrique. Aye makam na loba. Na poto na braza ayebi bien pion azaki na hotel moko na poto wana kana goudron wana ayebi pion voilà ngana lesbienne te ngazo mbongo na pas solo la vérité ndela memanga na poto OK nga mundele mobala memanga na poto po abala nga na Roumanie mundela memanga na Roumanie ba pesa condition po maman biso na Roumanie. Des conditions à cela quand le pango tout ça la fiancée na Brazza avant que ne Roumanie ba pesa des conditions faut sembler moi na biso voiture parce que tu yaka ka Roumanie pour na mariage ka alliance pas solo la vérité donc vochambo wana lelo na baramaka escroc linga ke escroc kenga Kiss Njora abanda ki ko benga ngata wana kutu voice atindi pona bano yambeli sute et comme qui arnaque Oh aso arnaque ngai alinga ki arnaque ngai moi je suis pas moi malimbe. Putain toi soit lingala ya toi soit pas solo la vérité car de Cindy 39 ans année oyo La prompte. oh Miguel Cindy Alexa R nae pour moi Cindy Alexa R Kofi ane mobile en plus à kola nae parce que Cindy na Kofi to putali bien Kofi okufa avant ye pas solo la vérité tala kimuyibi Kiss Njora na ebiso tellement na boy nanga rande baninga na Kiss Njora na ba téléphone tellement na boy nanga abano tinango ngai na fingi Kofi yo guerre so luka akomo tina ba force mususu tala Kiss Njora na lebaki non ça l'émission na ebaki que non l'équipe pas Miguel pas solo la vérité mais ngata na réfléchir na yo comprendre que peut-être à ça des jalousies pour passer mais danser on a peut-être et puis qu'il faut pas passer en plein air ba finaliser ma kambunaye peut-être en parenthèse mais pour moi non mon a Cindy je sais pas héros fait la zananda quoi li bal mais sa musique biso to bote pas solo la vérité moi na okola na bourgeoisie na sani fona zo ndikangu na mbongochi ngali kangu na nga c'est un millionnaire Ah très bien ba venture talibinot pas solo la vérité Christ Ndioro benga linga yo na Brazza ko avant na ya poto na obeta masolo te so na kosi penza na sel accident de na ozonga ndako nanga ngana no kosa Kiss Njora makambo na Brazza
suis énervé, hein. Je suis énervé, mais bon. T'as non respecté ma Philippe Lay, n'angate. Qu'est-ce que tu as fait à ta Philippe Lay? Pas solo la vérité. Nana bandana bota, nzamba monanga. Na yebite, na lia ko to ba futa Rachel chaque mois. Ba futa Rachel te. Nga na lia mbonga poto te ba femme se. Pas solo la vérité. Nga moto na linga ti na ba musicien. Déplique. Asaloni. Asala émission moko. Donc merci na bato. Vous assurez pas lingaka. Nga bato tu ba linganga nga la bio. Yo lingaka ite yo assurez pas lingaka. Alinganga makasi nga bato tu ba rivanga. Pas solo la vérité. Prince Baba ya poto nga na tout sengo permission te. Nga na sengo eloko te. Vous comprenez? Nga na sengo permission te Prince ya poto nga na sengo permission te parce que t'es rien du tout. Oza kutu tante na direct te. Pour oza soki tante musika. Tante direct ezande bato babota mana babia même père. Pas solo la vérité. C'était nga ta mission pesa nga aussi manga na lipeka na papoto mbate. Ba mission moko mbo ya lapanga na vina e. Na otanga kombote kombe bani na F. Pas solo la vérité. C'est bien, peut-être pour elle. Et ça va bilingue comme éphémère et les cas. Mi bal batonda ate. Yo kasi Kofi. Nenga pese bisou, apesi bat musute. Apesi akaye bisou. Nga yebi nga mère Lia, mère Santa. Mère wa sécurité, mère wa na charisme. Mais oh, Cindy Sozo azana charisme, au charisme te. Pas solo la vérité. Française. Mais on a ni kangu. Mais on s'en a libali, na mobali. On a la mibali. Antonio soit un problème ni à love. Papa na maman bazan un problème à love. Banarwa, rendez-vous à Moko le 8. N'habitué occasion où tu rattaques la fois passée. M'a présenté l'esquisse il y avait un contretemps. Nzambe mo ba yebi poane a permettre qui circonstances. Merci na patience na bino, merci na respect na bino, merci na confiance. Cette fois-ci, Tokutana, le 8 octobre, dans Rouen, l'espace tapis rouge. On a bien affilé, nous avons bien ensemble. Dans les labino, il y a trop. Kitoko, Bayo, Kadule, Balela. Aïe, mais Azanelo, quoi, Bolingo, Komone, love. Merci. Service spécial covoiturage. Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Oui, na kati ya Paris, na Aubervilliers awa mubimba. Mbise sana makakaka na Galaxy Mambo. Ata ukei suka uzunga na Galaxy Mambo. Petite histoire ya mbisi na kati ya Putu awa. C'est la Galaxy Mambo. Papa mama, olingi olia mbisi ya munene oyo Kimambangu na 137 rue André Karma na 93 300 na Aubervilliers Ozamo Bimba. Ah, restaurant Galaxy Mambo awa na mikili ya poto kolia poisson frais nde secret na bino. Tala poisson, tala nde ba bimisi yango. Tande ba nyingeli ya matungulu. Kitoko yo wapi. Ekei Saveur, savonnier, savigne. Biso na aussi sangonga moko. Fona benga bat misusu. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Balobi awa tozana kawele. Chez moko le grand maître Kumba bango. Tokena bango na système ya badolité. Likolo ya ngomba. En tout cas le jumeau premier. Rendez-vous à ne pas manquer tous les rendez-vous dominicaux. Chaque dimanche
bana Panama, bana monde entier tokutanaka awa Shengame Makumba. Musique kitoko avec Tutu Kaluchi, c'est bon. On est ensemble avec le number one, mon premier Tutu Kaluchi, Antonio Pelicano Manouchi, Asrada Galasso. Balobi c'est thérapeutique, en bien ou en mal. Boya, pour tous les dimanches, il y a toujours, référence il y a toujours. Abido Kaluchi Mtassimi ma solo, donc musique est toujours qui toque. Bonjour, bonsoir à fidèles internautes. Soyez les bienvenus dans votre émission sur la vérité. Émission Oyo. De la Rabino Vérité en face comme d'habitude. Merci de la confiance, de la considération. Merci de vous s'abonner du jour au jour. Merci de vous s'abonner à la chaîne YouTube sur la vérité. Puis vous s'abonner, s'il vous plaît, vous s'abonner à la chaîne YouTube sur la vérité. Nous avons un réel plaisir star. La star grâce mise la Cerci, chroniqueur, chanteuse, star na biso tous arrangés na période grâce mise aux ana ba fanatique même hier mindele balandra makamuna aza suivi na ba réseau na ye tous alara na les seules chroniqueuses moko aza suivi tipa mindele ba mindele batala kaye grâce mise l'autre yembi avec honneur tomi ko sola na ye tomi ko sa na émission to ba projet na ezanini to sala na analyse makambu tout ezoleka na ba réseau na biso na ba internet tomi ko décortiquer ma bébé to soane mère ya Rachel Grâce Mbizi sur émission lelo ezala bi bo pesa merci na kumase photo shalom yimta réaliser émission bo pesa merci to bisi bino to la bandiko na biso ba sa musique bien to la ndiko na biso Simeon asali générique na ye générique kati na nkolo suka na générique na sing na bandiko tout balinga la musique ya bien bokende na chaîne YouTube ya ndeko na biso Simeon bo s'abonner déjà parce que kala mingi te azo lancer les biso na bino nzembo kitoko na kombo ya générique eza kati na nkolo donc rubina me kati na nkolo Simeon komisa artiste donc beaucoup ma Simeon komisa artiste na YouTube bo s'abonner na chaîne YouTube na bo soutenir ye ndeko na biso ja frère na biso ya na biso tonton na biso papa na biso petit na biso Simeon komisa sa musique est bien générique kati na nkolo bo kende bo savourer on bo s'abonner déjà parce que bientôt là vous allez sur les marchés félicitations déjà na artiste Gédéon komisa artiste. Merci. Grâce Mbizi, bonjour, bonsoir. Bonjour, Genima. Bien. Ah, tout en Philippe Play, veste appelée Philippe Play, jean Philippe Play, nouvelle collection, chaussures à Fendi. Ça qu'a Fendi, mais via mon pandi, balancé à lunettes, nouvelle collection. Donc. Voilà. Tu sais plus que Yambo sur un fauteuil jaune. Merci, Miguel. Et ça là, bientôt tout le monde a à chaque fois qu'on motive, qu'on soutenir biso na. Na émission sur la vérité parce que passage na on a battu bile balandara yo ni na questionner batu ke oza même no ba fenêtre mindele o bazara suivi o balandela rao na ba régional mais tout monde qui na makambu ya Prince Babia o mi kotisa ki tina kati bozana ba lien relation za famille za la msubi to ibarati Prince Babia d'abord na PCV na kumasa vient na kumase oza image vraiment merci na patience nae vraiment nzamba pambola ye babi makam image simbe me pa nae non ngana Prince Babi en fait deux ans la relation te je le connais pas en fait nae bien na kumbo mais moto na bano sur la mingi zaki papa nae tu vois on avait des projets il m'aimait bien on avait des projets que na Angola fait là ya poto fallait tout ça l'émission on parlait tout le temps je veux faire rigoler un peu les gens je me rappelle une fois Babi benga azaki na nganda na bar abi grâce nana garçon moko abi azambal nonga abi mobile nanga komone nani apesi nga komona tena ba répertoire azala kité nabi non atulinga aussi ya kajangola nabi non ya kangola te je connais pas Angola donc il y a kosi après abi nanga solongo ezala ka bongo moto musu de fois yebi ote mais po azaka moi makambo kinga na bimana Grâce Mbizi po biso to bimana batenu soto après je trouve ça normal donc Babia ou aza papa Prince Babia je parlais bien avec lui. Je me rappelle dernière émission à Salagi Paya Poto, Nangola, à Boka Kinga Koto. Donc voilà. Mais si j'ai fait ça, n'a compris peut-être mon limon, écoutez la Kingaï. Écoutez la Kingaï, j'avais même pas compris. Parce que je me rappelle, jour mon limon, écoutez la Kingaï, n'a quitté jour en haut. Donc j'étais à fond. Tu te rends compte, le même jour, le lendemain, n'a qu'à 1000 balles. 1000 balles. 1000 euros. Na contribution. Voilà, le lendemain. Donc, fait le benga. Merci vraiment d'abord, on peut ça na belle vie quand
oyo nabengaki le même samedi alobi na ngai tindelanga mwana lobi na 10h na opesa $300 vraiment Belvi kanji na pesi la patron na pesi merci nabengaki bi na filet pe le même jour kaka donc espace à 20 minutes alobi na ngai tindelanga motosiko na kin 24 je crois avant ça l'émission na tindi pe na espace à 20 minutes apesi nga $200 grâce témoin passeport rouge pe apesa ki $100 ya Jolie Maël apesa ki $100 Aisha Koko apesa ki $100 wambongo na Congo na zwake pa bato Aisha Koko apesa nga $100 Mike Lukamba apesa ki $50 Vincent Chiluizi apesa ki $50 Grâce Mbizi moko wazaki en tête na apesa ki $100 et €100 pour tozana euro na zwaki mwa bambongo bienvenue Makanga la paix apesa ki $100 et puis agence moko za na poto comme on nini ouais jeune moko boy agence Jezola paie apesa ki $50 donc voilà je l'avais fait parce que j'avais la conviction que ce garçon il chante très bien mais anande na ba puité voilà ce que mbongo na sala na ngondeni parce que lelo on est au cause boza 4e abimi 4e na mais abimi 4e parce que balobaki que tango soko moni na demi-finale Abdoul alobaki que il est le moins voté mais tant baleki 7 personnes à finale au moins peut-être moi ba vote na biso celle que akoma na moi 4e peut-être parce que soit disant balobaki soit disant il était le moins voté mais au moins a commis na 4e parce que 7e alongwa ki 6e alongwa ki 5e alongwa ki au moins biso 4e donc na classe batanga parmi les 5 premiers c'est l'équipe les 5 premiers donc il fait partie Prince Babé il fait partie il y a 5 premiers donc voilà pour moi j'étais dans la joie en fait malgré tout que coterie et kotaki diablos qui motema be ekotaki grâce tanga bana ikolo ba no mona ngam taliboma la bat ba kuma mona ba retomber na mona ba page mso lo ba grâce à lobaki to mona ba retomber au mona concert à na biso petit wana ye o komo no bengae na lo ba komo no benga Michelin aye na concert à vie a yemba aye na concert à Kofi Olomide pour nous la plaire aye na concert à Kofi oyebetele guitare a oyemba Michelin pour n'attendre comment on appelle ça Michelin Master Wabimagi premier na Vodacom Michelin yé mutu tout le monde qui na concert voilà tout ça on a sur la vérité grâce sinon sur la vérité tout le monde est OK ne pour no banga on dirait banga na banga nani parce que ocha vie lo ba Kofi Olomide mais Kofi Olomide abetaki samedi ou l'équipe dans 2 jours kakaka tous les journée de l'autre tout ça mercredi est voilà dimanche abetaki dimanche à le millionnaire via zobeta guitare tout le monde petit wana oyemba. Mais avant que le petit wana qui n'oye manga la belle là qui n'a dit mais pourquoi on n'a pas voté pourquoi on n'a pas soutenu le petit na mona qui déjà main noire yango to comme mona donc Kofi a parmi bato bazaki main noire na lobby parmi te na lobby kaka il était pas soutenu le petit au moins peut-être biso peut-être ngai grâce biso na tellement qui Gloire Olangi merci beaucoup na yepe Gloire Olangi donc malgré biso to tellement qui nga na musicien oui na musicien mais na beta musique na ndenga poto moi je connais pas Prince Babia. Mais je l'ai fait parce que d'abord, naza muta internet. Maman naza muta internet. Je l'ai fait naba ongle tout. À moi na muta internet. Vous comprenez non? À neveu national. Je l'ai fait. Mais Kofi il a fait quoi? Fallait à ça que vidéo. Parce que vidéo peut les kimbongo. Oh le bakebo voter. Et les kimbongo. Kofi il a fait quoi? 9,5 bah point. Mais là on parlait pas des points. Moi, on n'a pas gagné et Zabano c'est un bas vote. Je ne peux pas chaper 5 000 balles, 10 000 balles payées. Je vais voter qu'à Prince Babia. Maintenant, on a il y a un lobby, mais Kofi a ça qui va. Mais après, Prince Babia, pas dans papier belé, autobing va papa musicalement parlant, bandeko, ou va travailler na papa naïe, va musicien belé, puis va travailler na papa naïe, va s'appeler belé. So, je soutiens aujourd'hui que vous tapez. Bah camarade ya Babia Choko, bah. Kofi a l'équipe à tenir sur tous autant on a na l'art. N'a attendu non mututé, n'a presque exemple. Babia Choko va camarade va musicien, aujourd'hui va peine na bonté pour notre soutien. Fallait à ça vidéo tout long la fallait. Moi je parle de Kofi Azaki mieux placé à Zoé Bamakamon n'engezo kende. N'engezo so Azaki le mieux placé na ebi que ah ba voter te ah boy boy. Na che paquet, ça coûte rien. Nga parce que tomba ki na maman boye, futa ba faction, futa continue moi na futa boye makameze belé et tomba ki na maman peut presque la fin du mois. Et tomba ki na maman boye ba dépense. Tina mongo en Afrique, ça la boye tout. Nana ba responsabilité na chaque fin du mois. Il fallait Kofi ça l'injustice. Injustice te. Akoko voter peut acheter $5 000, puis nga problème nga fallait acheter $5 000 ba voter petit.
Mais Kofi Azaki on était que juriste. Mais fela voter nanda ko na ye atie ou bien na abengi mutu mo boy bo tia bo so ba crédit à 20 000 ou bien 5 000. Parce que tu as kana ye code Koraman. Viens Rambo. Mutala mbongo belé. Mabe ya Kofi Zani na makambo yo ngoluba. Ngai na tunika bato soutien Kofi Azalaki wapi. Pourquoi les gens balingi ba grammatiser on a fini Kofi? Non, on a fini Kofi te biso ba congolais. Tu as solo la vérité. Pourquoi biso ba konto la vérité te? J'ai pas injuré, j'ai pas manqué de respect à Kofi Olomide. Kofi camarade nangata. Si. Donc voilà, je dis n'a posé question, yo non posé question. Na makamonio surtout, il est où le soutien de Kofi Olomide? Yo répondra maintenant. Mais soutien n'a pas serré des 9 hein. 9 hein. Mais là on parlait pas de notes. Non, ezaki problème à voir pour voter, Abdou Alobi voter. Ngana yaka ko pesa soutien nga pona note te pona ko voter. Parce que ba ko pesa pe ba 10 sur 10 à Robimate. Voilà comme on a posé squench na ngola baloba squench kwanza baza na posa dollar mbongo. Donc là on parlait de vote. Pambar. J'ai juste posé la question, c'était où le soutien de Kofi Olomide? Na makam oya Prince Baba Wazaki mwana ya musicien na ye. Non, il est où? Bino meta ba répondre que non, après ça on parle pas de notes. Net mususu wana soki ministère mususu wana komuna Jean Goubal. Ouais. Mais net y est vraiment. Oye na soki makamba voda comme na kwiti. Papa bato vraiment. Bonga na mama batute. Ngani na zanga papa même ça kufa ngape babota ngati. Yo yeba kiteke via yaka kina kwiti. Alors c'est na yazo 1 heure du temps pour nous répondre quand les loko oui ou non. Bon, après, voilà. Bon, après tout le monde a pu m'amuser, je maniqué pe à Kendana Batebele bien intégré Simbizi. Problème est ça, là. Au moins même yo, tout le maman moi c'est botaka. À comprendre qu'il y a boti na comme maman, il faut automatiquement il faut changer ba comportement, il faut changer ba ndenge ozala ki tango zaki na mwana te parce que ba poka se na monsieur kola tabana na yo on sait jamais. Mais comment on a msou maniqué ninga kinga ba artiste msou sunenga kindara air. Mais akena kina bina Philippine fila sunga kit. S'il vous plaît, ba bina fila na motema na c'est-à-dire akena kina nga peti na sungiti. C'est yo pona motema na yo motema no za motema na ngate zape motema ba artiste msou te ba ndiko msou te faut comprendre. Ba donc msou maniqué sala de ranger choka bato. Muto amuna soki lesi parfois to ke gauche to à droite te héritier watana bazaki clair qui a soutenir yete. Azaki clair et net. Aboyo ozane hypocrisie ça la hypocrisie bien ça la semblant non. Abaki a soutenir ki masa na bimi. Azaki clair parce que bazana ba relation moko ezalaki bien et beba. Nenge bébé là héritier boyo no zana e babinga ngoni. Aboyo ozane msusu kozala na hypocrite parfois que à soutenir ba bien na hypocrisie moko bona motema zana ngote. Déjà héritier na maniqué et kina mabe, héritier na kisinjora et kina mabe bakabona mabe. Donc aboyo ozane hypocrisie à soutenir ki masa a gagner. C'est ça. Omoni quand même il y a l'accès biso ngo. Non. Chacun portera sa propre charge. Jour biso to kufa ngana okende ko samba e pa nzambe na okena Rachel te. Ok, ngai so la tiki libele na nga libanda, c'est pas Rachel mutatiki libanda, libanda. Chacun azana ba charge na ye, chacun azana masumu na ye, chacun azana ndenga marche kana nzambe na ye, ngata nzamba o pointer ba péché na nga lelo. Rachel aza innocente. Elle connaît rien du tout. Moi na 3 ans. Voilà. Nzamba o pointer ba péché na ke na lati ponteron boy, na tika ki moi sima, kaleso mo na nimige nyema o pengu si moi na batu, eza lisumu. Vous comprenez? Et au tatouage, vous voyez, vous avez un peu de pointer. Vous avez l'émission, vous avez pointer. Parce que vous avez des soums. Vous savez, vous avez tatoué dans la libelle. C'est pas non point moi c'est un gâteau c'est pas non n'était mais na moté mo sepeli mais na sali soum te na sali li soum ne na fa na pas nzamba pointer li soum na sali ngamona kana ngote non c'est donc nzamba lobby so robeti motu mutema o sali li soum donc nzamba pointer nga minto li soum na yo sa na plateau na yo donc makamba ya manike eza manike makamba Prince Baba moi na moko respect abenga nga kutu na mama moi moko respect donc les gens qui s'arrêtent, ne mélangez pas. Prince Aza musicien, Aza mouté internet, Asa la émission côté belé, à mon cas batouté, malgré baranda maman nae. Donc arrêtez de mélanger. Ba charge nanga ma. Ils ont pas cassé maman nae question nanga. Te, ezaka Greco ka kekotaki la main noire. Voilà, mais c'est pas grave. Quand tout le monde qui gali ou a musicien, ou a sala ka featuring na Kofi, na Kofi na Wata. Abima 4 ans na Vodacom. Voilà. Lobby petit grâce Prince abetaki na boîte monene
Petit oya poto. Oya poto ko. Miracle. Ah koya poto. Miracle nini. Koya poto yo sala miracle. Bon, yo sala miracle oya poto. Après nga c'est un passeport angolais. Problème exact. Yé peut pour passeport français. Ah koya poto. Miracle dans la stratégie. Je dis rien parce que qui s'endura. Au moins non yo que ça va force nae. Qui s'endura. Ce qui to bebana, to bebana. OK? Ce qui to ko bebana, nga ja kofi déjà c'est aboka ne déjà ngapé. Donc je passe à autre chose. Qui s'endura. Boyo ka ba force à qui s'endura. Na ko comprendre ozoliana nani. Tozoye baté. Prince non yebiso salaka très non le bango batinos to ba otala. Salaka très attention na qui s'endura. Boyoka. Azo singa ngambongo kisi njore. Yoka. Alinga kimbongo nga na kombola ki. J'ai là. Voilà, c'est bon. Grâce Mbise, bonjour. Grâce Mbise, moi étant aussi l'émission pour la Kofi Olomide. Te, oyo makambo, azo benga Kofi. Grâce, ozo pesa la petana mbongo grâce ngana zape na Afrique ezani. Naza na Tanzanie des heures de Kinshasa. Yoka kisi njora, boyoka ekole la kisi njora. Yoka. On peut se faire maniquer. Musu dans la soucia moi. Kanda pona pesa ke mbongo te. Botala yoka oyo, kole la kisi njora. Allô Mbisi. Yoka. Bonjour Grâce. Grâce quand on a Kinshasa lelo. Voilà. Lobi na bani makam. Bongo ngo. Osali ndenge ni. Lobi na bani makam na zo voter la bino. Azo la kisa ba video ma mutu. Na pesa ko kombote. Zana pesa ko mo mutu cha. Donc bochambo wana lelo na bana makam. Escroc alinga ke escroc kenga kisi njora. Abandaki ko benga ngata wana kutu vosa tindi pona bano yambeli sute. E koma ki arnaque. Oh. Aso arnaque ngai alinga ki arnaque ngai. Moi je suis pas moi mais Malimbe. Putain, to so lingala ya, to so lingala. Bona na bali français. To so la lingala. Bon, baloba mo wana. Ko sekate kande mata. Moi, ba escroka ngate, na changer mot. Ba escroka ngate kinjora. Abandi ko benga za na soki bokino ki conseil na mbushi ba soki wapi na kofi. Ko benga nga no yambete. Atini divorce. Atini na kombo na ye bozwa. Boza na tanga kombo ne bien o eza na mkanda ne yango botala. Bozela. Non. Mbuku poste mutuale. Ah, prenons Yannick atine kombo mutu na bazalaka. Tala kimuyibi kisinjora. Na ebiso tellement na boy nanga rande baninga na kisinjora na ba téléphone. Tellement na boy nanga abano tinango ngai na fini kofi yo guerre so luka akomo tina ba force mususu. Tala kisinjora. Na labaki non ça l'émission na ebaki ki non leke pa emigi. Hein? Na ebaki non leke pa emigi. Moi na bato azo orphelin. Batindele mbongo. Basala ndeni yo komi yo mige yeki sinyo kala sabisa place à voter qui a soutenu nani ba principal bananine. Soit ça na mapango 3. Pourquoi t'es qu'à mon côté? Parce que là il s'agissait de l'argent. Il s'agissait pas bambong même grâce mise à Mike oh non, il s'agissait on parle d'argent. Problème d'affaires. Petit wana leki parce que motement a gros paquet. Petit wana leki. Ouais, je on comprend voilà. Baye biete. Prends oyemba. Oh, prends ana design, ana ozai, balobani. Design charisme. Charisme. Ambinga oyebiko bina, ayebiko lata, il chante. Mais moi on est musicien lisemi. Bon moi on est musicien libumu. Wapi? Il ne sait pas chanter, il est rien. Na choko. Misa kala bacha choko. Te jeune na bogosa, tika jeune bato bogosa. Misa oyemba ofanda. Yo moi misa oyemba ofanda. Misa telematch. Ah, kofi ko ta telema. Si abimi bon pe a mérité. Qu'est-ce njora? Au monnaie, au sale pays le côté. Au sale le côté. Après tu parvenir de dire que ouais, fallait ce que linga même moi on a poto faut ba le capario. Yo, nga no même moi on a ya poto kas. Nga na le pano. Ali bomba qu'est-ce njora? On do ka petit wanati. Yo ando kinaye. Yo so zo ma pam so zo yo zana ba chaînette. Nenga boy na chaînette à 3000 € boy. Quand il s'agit de ma fille ou bien mon neveu que je porte de mon cœur ngo lo ba ko porta ke na cœur. Non te ka on a simi ça table mon bon na selma comme moi na leki. Qu'est-ce que toi qui tu as apporté pour le petit là? Qu'est-ce que tu as apporté quoi pour ce petit? Rien du tout.
aider moi non ya poto tala to kata wa au moins tu janvier tu février petit wana ya poto te megenema na tiki makamuno so to beta 3 fois petit wana so ka yeti février poto te ngana grâce mbizite c'est que ngana na wile to kate likona ngo bakisa beda shour c'est que na ba onte na kosa abatu oui makamuno ko ni grave Tokoyeba maintenant puissance. Mais Christ Ndioro est-ce bon? Tokoyeba Christ Ndioro na le côté. Bon le kutako. Nga Christ Ndioro linganga na prasa vite avant na ya poto. Mbongo ni na sala ngaba na senga nga mai kuta somele bouteille ya mai. Christ Ndioro la mbongo nini? Yeba ta mbongo. Lingo te Christ Ndioro oh chéri na yeko. Nga na boya. Na zonga ndako moto ne moko benga ngo ya njura ko kolala te yaka na hotel. Nga bino nga sa makamwana te. Kilisi bien. Na Afrique, aye makamna loba. Na poto na Brazza, aye bien pion. Azaki na hotel moko na poto wana kana goudron wana ayebi pion voilà nga na lesbienne te nga zo mbongo na ngai na fongoli makolo wa bakoti nga tiyo ba parents ba tola biso bana miki nga lobi ka tiyo bongo tiyo ya bêtise te moi ebika to changer ka problème c'est tout que bêtise ponga sidikande Christ Ndioro benga linga yo na Brazza ko avant na ya poto na obeta masolo te so na kosi penza na sala accident de na ozonga ndako nanga nga na kosa Christ Ndioro makambo na Brazza je suis énervé mais bon t'as non respecté ba Philippe Lay nanga te Christ Ndioro c'est la ta Philippe Lay ça va aventure une nouvelle collection ya on a linga mais na domaine na mbongo ya na mbongo parce que na lupango na kumina te na domaine na mbongo yo mona mukanda lupango ne omona alakisa biso ngo na internet ko lakisa ndako lebelo côté moto to alakisaka omona mukanda batangi bakomi kombone arrêtez les bêtises obi ngambula la somba lupango ngamundela memanga na poto OK ngamundele mobala memanga na poto po abala nga na Roumanie mundela memanga na Roumanie ba pesa condition po maman biso na Roumanie des conditions à cela kanga lupango to sala fiançailles na Brazza avant que ne Roumanie ba pesa les conditions faut semble moi na biso voiture parce que to yaka ka Roumanie pour na mariage ka alliance après na zone Afrique maman na biso pesa mundela na condition to pesa moi na biso ma condition faut semble les voitures na lupango wana to za assurer que tango a ozonga zongi pépère ba semble na lupango tu sais à l'époque j'avais quel âge on m'a acheté une voiture. Tu sais, à l'époque, en Afrique, tu vas tenir bon na poto. Pour assembler la voiture qui t'a Brazza. Tu sais, à l'époque, j'avais quel âge? Le pont, c'est quoi? Mais si tu assembles le pont, tu dois ban amicé. Le pont, c'est quoi? C'est rien, papa. Tu vas dire, ah non, côté. Qu'est-ce que tu as fait la musique, hein? Après, il y a beaucoup de gens qui ont bien. Ah, ça y a poto de toi, ya. Tant on va na photo, Jean, Togoya, Togoyeba. Ah, y a na poto. Pour le diable. Moi, on a ça émetté. Ngaba petit faux longwa. Faux longwa, bah, ya mubesu na mboka na bina Kinshasa on ne peut pas te voir là-bas dilongo kuna na hebisai donc pour l'instant mais Cathy Babi paraît qu'il a gagné $1000 à Pamba mais $1000 c'est rien n'attaque émission c'est là qui n'a merveille rambo $1000 papa qu'est-ce que comment les gens faut pas passer mais qu'est-ce que tu rates yana tinga la fani na landila bambonga ba neve nanga ba nièce nanga ngai bambonga kuta baleki nanga ta ke ko musika yana timbongo bafuta ba Rachel wana vraiment papa bandana bota nzamba mona nga na yebite na lia kuto ba futa Rachel chaque mois ba futa Rachel te nga na lia mbonga poto te ba femme seule non comme ça moi na parce que je l'aime parce que c'est ma fille alors là ta Gucci là ta Versace nga na lati ba Philippe Lay c'est que moi na pas Koti ba Gucci nga za la bongo na kosi moi pas kosi la chaîne na boto mbo bafuta kay normalement non papa na linga makamana na boya ko boya ngopete makamaka fo sali démarche ko so attaque moi na retour na cap ngala boya na boya mbo mundele na boya nanga nzambo mo na jeme témoin na kosa moi na parce que je l'aime c'est ma fille na koko konta na mbonga ba kafute ba mbonga bana non ya mo na basi ba congolais ba obotaka ba osumbaka pour calculer 4 bana 5 bana na fin du mois c'est moi 1000 €. Non. Nga okutu bambonga femme seule je connais même pas. Donc nga ko landela bambongo te nga na bandeko na potote. J'ai 5 frères. Na landela bambongo na bangote babala bala. Na landela kutu makam na bangote. Donc qu'est-ce nzora tika olana ka prince Baba. Prince Baba ya poto nga na otusengo permission te. Nga na osengo eloko te. Vous comprenez? Nga na osengo permission te prince ya poto. Nga na osengo permission te parce que t'es rien du tout. Oza kutu
tente na direct te pour ça soki tente musika tente direct ezande bato babotama na babia même père tika ba distraction hein. Voilà, grâce Mbizi to leki étape wana ya to la suite ndi bolobi mais ndeza na bogose c'est moi single te moi lo mon ah ça single bima na novembre so yo tikana manager ou manager te ya lokola nzambe te papa nzambe soka telemisi moto a telemisi yo na likama boye o comprendre donc voilà nzambe telemisi nga kaka abi non grâce au simba moi ba en rozana ba relation na pesi yo charge à moi non ngano ça ainsi dit l'Éternel. Parce que batumso balobaki ouais yo zana mbonge belé tu pouvais kocha paquet moko boy ozana wile to kabenga non c'est pas grave aleki 4e c'est pas grave ngana ka Moïse kaka ti lelo ngaba benga ye moko benga ka Moïse c'est tout. Voilà mais yo moko grâce musique bien ozo continuer quand ba projet dans musique dernièrement website auto website que vous avez sollicité na chaîne mo télévisée monene mindele isona ngosuki wa pesuki boni eh wana ba projet lango bimisi. Bon, pour l'instant, non, c'est la réponse Nabango. Voilà, non, c'est la réponse. Mais ce qui est déjà bien, ça fait même pas 10 jours où tu as signé. Voilà. L'agence Moko Mindele, étant qu'influenceuse, on a un placement de produits, tout ce que. Donc, tu signé ma cambébélé en fait. Donc, il y a une avocat pour une agence. Donc, l'image n'a comme protéger. Ceux qui m'ont apporté une plainte, avocat na bango, ouais. Donc, Naza n'a signé dans l'agence à Mounene. Dans la pub, je ne peux plus le faire. Donc, n'a commis gérer une agence. Donc, net vidéo, joyeux anniversaire, ça, je ne peux plus le faire. Ah bon? Ouais, tout, boy, na ça, y a remarqué na snap, pub et comme moi passe quoi. Mais le col là-bas, Ruth Beauté partenaire, il y a une quitté, donc tu vois, notre lingani trop quoi. Donc, ma fouta sur le Beauté, Nzambe na bango, yende maman na bango, Nzamba l'opposo. Donc voilà, il est quand même na gardé, mais na comme gérer une agence. Donc, il y a un moment, moi, Philippe Lay, tout côté quoi. Donc, parce que na signé quoi, donc na commis, il y a agence. Donc, au commis que ça, l'agence, c'est grâce à Mbizi. Mais est-ce que musique au tiki? Non, ça, là, plutôt, ça, là. Pour ne pas trop dire non, c'est la future. Les lundi fait tout banda séance. Je crois dans la semaine ou bien week-end toujours banda nzembo pour décembre. Featuring nanan. Non, bombi comme Mazamundele. C'est vraiment une grosse truc. Donc Azamuto ayebani trop quoi. On a un million d'abonnés. C'est donc Azamuto président donc non. Tout ça, les lois bien parce que Azana pige. Ouais, mais elle chante pas en fait. Maintenant, non, il y a n'a dévoilé. Tout ça, là, comment on peut pour décembre. Mais ça, il aura bien. Il aura bien, mais c'est une blanche. Je cache le nom. On va comprendre, Tout ça, il aura bien quoi. Voilà. Mais grâce à l'autre fois, tout le monde qui a ça là, Mbebo. Ça oui, Mbebo. Donc, non, c'est la biloque noire et longue parce qu'il y a une cicatrisation. Donc, je peux pas, donc, il faut la 2 mois, 2 semaines, et c'est cicatrisé, donc voilà. Mais Mbebo nous a bien, pourquoi que je suis Simba? Ah, partenariat, partenariat, net le nom. Ah, même si tu as Seigneur Jésus de Nazareth. Bon, ok, na le bango na français. Bon, ok, Sima. Donc, tu vois, Nazana, agence Montépé Singaï, tu vois, na mige faut pas comprendre congolaise a un problème à comprendre naza congolaise fière de l'être naza ndekono congolaise mais nzamba pambola mo muke omina munoko na o basalinga mondenge ngenga oyo quand même au mondenge elonge bongi na ke na place basalinga par exemple soin elonge na te fond de tenter parce que basalinga soin elonge basalinga oyo écoutez 900 comment c'est soumis grâce s'il te plaît juste et ça les 900 €. Mais parce qu'il y a soin des visages. Voilà, parce que on a teinture le voilà, et ça frais voilà, voilà. Bah nga munoko. Mais na ke ezana institut par exemple ezana Champs-Élysées. Mais aider de 900 €, na foutité parce que na grâce Mbizi la sexy. Tu vois, non? La star de Babindele Babenganga, la star de Ankoro, tu vois. Donc voilà. Mais tant que ça là au bongo grâce Mbizi, à topé dans sur la vérité, chance d'ambition en voilà. Ma conséquence nango ya osala munoko, ya osala sima na bino basi, ya osala mabele. Au monde ande baninga no babilo ke pola ba mona sima poli parce que ngenda osala sima. Mabele mabele basala na Champs-Élysées, Willy Toka m'a donné 10 000 € tout le monde a vu. J'étais obligé na salle ça libélé
na Champs-Élysées o bato ba okende Turquie na 6 000 euros nga na futa pa ça sanga libele parce que libele nanga c'est bien fait et ça naturel oye bate que basala sanga basala libele. Pourquoi ça dit ça? Ça me dit ça. Mais différence yango wana. Pourquoi ça dit ça? Futa eloko bien pour aux résultats ya bien. C'est ça. Conséquence eza bato ba okende ba Turquie boye bi bato ngote eza musika. Mais ngana ke na futi 6 000 euros basala sanga libele oye bate que libele et libele nanga eza roboté et kanga makui. Ce qui m'a dit aussi, c'est là, oh, yoka plaisir te. Mais nga, oh, yoka plaisir. Nga kutu bakata nga boye, pia. Mais cicatrice, même cicatrice, oh, yebate ki bakata nga. Cicatrice, c'est mon anagate. Eza kutu, eza te au robot, et kangama, ozo sentir penza. Eza, donc, on sentir que eza naturel, basa le loka bien. Ya propre penza. Na uto sala vidéo moko boye na chaki na snap langa ba chango partout na ma belle tout libanda cicatrice c'est mon ante parce que c'est quelque chose de propre yango ya loba na batu et net batu personne olinko la tangwanzu yeba ke ngwanzu tango sokola une fois deux fois comme si biso peto na moi flemme ya okenda pressing une fois deux fois et bébé mais quand tu achètes du vrai et où melaka on comprend non pas sur exemple les papa na la ti fendio avant na bota racha na sombango talon chaussures besoin pardon chaussures eza fendi nazwango kala parce que c'est des vrais fendi eza kala avant na bota rachel on eza sika mais oyo na sombango pe ko avant na bota rachel eza Philippe na nazaka nga na journalisme ko boya mundele boy alika na TV mundele boy abena bala ka biso bali to na vesto o mona ngote talo ko simiko Nige ngaza mtasho. Vesto au monde en côté. Micro, s'il te plaît. Mets mon micro, s'il te plaît. Donc au monde en côté. Vesto, tu vois, parce que c'est les vrais. Tu comprends, c'est bien travaillé. Mais ni n'yango salinde c'est bimité. Oh, premier liboso yaya. Et vimbité? Et vimba, c'est la 7e séance. Non, 6e séance. De yoke no omono pengu lisusu yoke no na disoko ngana la so vest na mais obi auto salangote et vimbi mais tanga lobi no ki do seke yo zo tala part mais na mutu na misu yemona do seke na ko pengu sayo nzamba konte péché non pengu sa no teli soko ndeni non est-ce que oyiba makambo sala ko sala sima ko sala mabele tout ce ko sala mono ezali sumu oyibi quand même que ça péché c'est pas grave c'est pas grave comment yo kenda église nzamba konte oui na kenda église ko ngaso baptême na soki na 7 ans na zo baptême na 10 ans déjà na zaki intercesseuse na église na sambela. Oui, quand même. Mais je demande, tu sais pas ma relation avec Dieu. Peut-être qu'il y a un pardon à cause de Dieu. Voilà, peut-être c'est écrit dans la Bible, c'est biblique. Reconnaissez seulement vos péchés et moi je suis juste et fidèle de vous pardonner. Merci, grâce Mbisi la Circi, merci Nakumase, merci pour ça. Nakumase. Voilà, tout là que ça y est. Philippe Lay. Ana Mukuntima, Ana Makuntina, Makuntima, Ana Makuntima, Janelda Kitoko, Salon Coiffure, Bijojo, Mingu, à Limoges. Voilà. Voilà, tout là que photo, les concept émission, et puis soit vidéo, après tout, mais qu'on analyse en gros, biso na yo grâce Mbisi. Donc restez connectés, branchés. Merci à ma partenaire tout. Titi Bola, moi ça m'ondele Titi Bola. Merci beaucoup Titi Bola, ma copine privée. Ya Mémé Ciel, Motema Jordan Koussa, partenaire Rite Beauté. Mikolo no bengaye yonde maman na bango Rite Beauté nzamba loposo. Voilà, merci à Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, partenaire officiel, partenaire Nabiso. Merci à Ayo, na tout ça la Nabiso, Evan Tumba. Evan Tumba, patron, Nakati Anvers, Benanga Evan Tumba. Défaté, donc tu peux essayer de me faire la Nabiso. Rachel Fouta. Rachel Fouta. Motema tête ndai maboko bank, wana bandoye, famille ya mwana nanga. Doya Rachel. Rachel. Ma Rachel Fouta, tu peux chombote, motema ya tête ndai. Maboko bank. Maboko bank. Tu peux essayer les tout puissants Junior Bongongo, Union européenne, les tout puissants Junior Bongongo. Tu peux chombote. Tu peux simbote na Chancel Mbemba 2010. Pesumbote nzamba ndambo Chancel Mbemba to pesumbote na ngelo kanga international gabonais babina Brazza boîte moko fungwa mais chez Fatou na net club na Brazza boîte ya Fatou
Fatou la sénégalaise, Fatou la congolaise. Donc, notre club, donc merci à toi Fatou. Donc, c'est ça. Tu peux se mettre dans le international gabonais. Tu peux se mettre dans Djogo Molinga Falcao. Djogo Molinga Falcao, monté à Gladys Tambembo. Tu peux se mettre international Djogo Molinga Falcao David. Tu peux se mettre David Djogo Molinga Falcao, monté à Gladys Tambembo, ma soeur. Tu peux se mettre dans. Il y a 350 €, c'est trop cher. Il y a Balenciaga. Balenciaga nouvelle collection. On a PCP Mbote, Balenciaga. C'est Mbote. C'est Balenciaga. Ah, merci. Tu peux se mettre dans qui bain na colonisateur. Concert à Fali, il y a Aigle le 29. Non, par contre le 27. Et on sait bien. Non, le 27. Donc, na Kinshasa, Aigle. À Mata déjà. Oh, qui t'a Kali. Papa Vandanaya. Vandanaya. Oumela. C'est que. La téléma, n'a pas la. Papa Vandanaya. Vandanaya. Là, il y a Aigle. Yagi Baye na colonisateur de la SAP, monté maman c'est plus Baye na Italie. Tu peux chombote Yagi Baye na Roi Bilamba na Angola, Kelly Tsumbu Orgef c'était Paris Pirvier, tu peux chombote Flavim Panda, Keneti Biembe, Fire Basket, Guy Basket mon konza double commune. Tu peux chombote chez Rolanda Biso. Il y a Jolie Mayala Masangwa Fora Pesombote. Il y a Jolie Mayala Masangwa Fora. C'est. Tout l'action le comment tu bombes qui peut ça bien. Grâce mise la Cerci. Ouais nani susu nzambe. Sur la vérité, mais qu'il n'y a pas. Ah, Kofi a petit Cindy bisous. Ah ouais. Ah, mais puis à vous aussi m'a dit son code calamité. Ah, de vous les vidéos vont sortir bien Cindy Soko. Ah, ngai, ah bisous. A petit Cindy Wankoro. Oh Wankoro là. Pardon? Madame la chanteuse, Wankoro. Ah, na Congo ça. Ankoro, Cindy Leker. Comment vous appelez ça? Ankoro. Quand on a une vidéo dans la région, ça qui ont des telles chanteuses, le lot pour décider au travail artiste congolais. Tenga osanga bajiwante, nga sa bajina ba misete. Nga mise opesa nga aussi manga na lipeka no. Papoto mbate. Ba mise moko mbobo ya lapanga na vie na ye. Na otanga kombote kombe bani na F. Na papola mbata. Yo, nga kamera no. Nga mastono. Nga sa bajiwana. Nga basala nga bajiwana te. Miguel. Mais tant qu'on a une vidéo impression Zakini. Non. Au moins mi bal bopé ça basi valeur, bopé ça basi respect. C'est très important. Déjà Cindy déjà y mon corps mi samba. Kofi kutane mo bal, on s'en fout. On s'en fout. Kofi azane mo bal ya. Mais Cindy ce qui Cindy azaba 39 ans. Cindy non 39 est belé bon Ngana ko ça le 25 octobre, ngana ko ça à 35. To kendeti. Donc on va ngana Cindy to âge mako. Mais je kuta za mkono nga 1 an, mais j'ai la 36. Ngana ko ça 35. Mais ça 37, 36. Ah bon, il va faire tu connais au tellement la plateau. Mais bazana la différence à 1 an na meji. Oh. Limbisanga, mais j'ai ko ça 37. Mais Cindy ba na kara de Cindy 39 ans année oyo. Ah prompté. Oh. Miguel. Cindy Alexa R na pour moi. Cindy Alexa R. Kofi a mobile. En plus à kola na ya. Parce que Cindy na Kofi to tali bien Kofi au coup favori. Sinon, Otikala. À gêne, soi-disant. Pourquoi faire des choses comme ça? Moi, si je suis un homme, si je suis célibataire, moi, je ne prends pas une femme comme ça. Je suis désolée. Une femme, tu es une chanteuse. Soi-disant, tu es bien qui a moi, non, ça, la Kofi. Pourquoi pas passer ma bisou? Non, moi, je suis un mais je suis réfléchir. Je comprendre que peut-être, à ça, des jalousies. Pour passer mes danser, on a peut-être. Et puis il faut pas passer en plein air finaliser ma cambonaye peut-être en parenthèse. Mais pour moi non mon a Cindy je sais pas héros fait la zananda quoi libal mais on sa musique biso to bota to bota mais bo balate problème est mais to bota ko bala de lolo bokabwani ko bala zarate o tingam na obala. Pour les balles, ils ont une logique, ils ont une bénédiction, oui. Mais ils ont une bénédiction éphémère et écolique. Mais moi, ils ont une bénédiction, oui, tu n'es pas ensemble. Mais ils ont une bénédiction éthique. Il y a une bénédiction,
biso to bota ne na ye émission boye na ke na ndaku mo Rachel bébé star amateli nga chop bato batala ba snap na ngai ba mona amatela nga zo matela mama ba bisou a masenga ne dernièrement mu Congo mwana masi Rachel pour modelo ake ko zwela nga yo ka bilenga wana so bilenga ndako na obetela bato bilenga ndako bilenga ndako ya ok pas modelo ake ko zwela mai premier basket on va sortir ake ko zwela ba bilengi ya nga professeur achenga libala na mwana na ozwa bana ke libala. Vous comprenez non? Na ozwa mwana ke libala. Ce qu'elle fait, c'est bien, peut-être pour elle. Et ça va bilinguement comme éphémère et les cas. Mi bal batonda ate. Yo kasi kofi. Nenga pese bisou, apesi bat musute. Apesi akaye bisou. Nga yebi nga mère Lia, mère Santa. Mère wa sécurité, mère wa na charisme. Mais oh si ndi sozo azana charisme, au charisme te et sopati. Oh ya charisme te. Ba peso bisou. Non. Ce que qui bisou hein, besoin en mode love, ba peso bisou. Wana charisme, ça se comprend. Ah ça peut vieux bisou moko basal ça bisou na avion. Wana c'est bon, c'est propre. Mon balé au salo bisou. Na ndenga love, mais na ndenga boy. Ya charisme bisou te. Elle a plus de ça c'est ça. Moi pour moi ça m'a choqué mais bon. Biso basite bakane nga otambula esala bien. Lelo pe makambo tsoloba on dirait pe eloko andi bakolo balobaka sozo boka soyi na likolo ezongelaka yo. Nanene. Parce que condamné Cindy ba pese bise pa kofina na ngo rejoie. Mobali yo moko lobi bien soko zaki mobali ozwa Cindy te. Ce qui veut makambo belo yo sala yango esala ki mibali loba fa na ote. Aussi c'est. Na loba. OK. Yo yebi finanga. Yo ngata na bande mission no chito komi ngana lobino ke ngana célibataire kimbal ba ozwa ngate na okende te te mobali mo bova te ngana tuni yo ngana yebi so ke ngana moi ça boye oh boniko moi ça kumba ba voiture chère avant na pavillon si mananga wile toka awa abeda jour patron bogos moi ça mona na ba 1000 € chaque jour moi ça da kana lar talande na beti bo 100 libumu moi ça boye ya 100 libumu moi ça na succès bobimika libanda bo check moi ça zanga libumu tal li poitrine fandi moi ça zanga libumu moi ça taille moi tala teinture na na plateau no sans maquillage ngako chômer Yaya natenda wawa je ne veux pas me marier maintenant yo pousser nga la marier moi yo ba la tebi yo ba pousser nga bon tu veux quoi alors tu veux quoi idée no ka cezanine kende na but bon appelle exemple but droit ken idée no ezanine oui oui ezanine na nature na cadre ba chanter ba mususu ba makangu ba souffrir ba la libanda ba française mais wana likangu mimi osaka libali na mobali ngana na mibali mobali ti mibali na ndako na fona ba fana saka na mobali ba voiture na kumba ba audit te ba BM mwana nga kuta na voiture Fiat 500 mwana na ngana voiture Fiat 500 na kumba BM mwana nga ana Fiat ona sala ki ba course otomboki oh ngani nezo tu mobali mutasala basalela nga. Moi je fais pas pour un homme. C'est là. Mobali na yo. Dans la vanne la plateau no mona te ke yeba sala ke na mobali. Na ye na car non. Non le basso oui parfait na te terre d'Hermès mélange na clinique. Ta ba parfait cher. Ta yora mélange na sali. Oh yaya. Oh mona ke nga basalela nga. Ba voiture tout na kumba ba Audi ba BM na kumba mwana nga la Fiat 500 nyonso tout na fana na pavillon. Na vivra bien. La mona na ba 1000 € tous les jours nzamba kela. Non, pour te dire que nga ba sala la nga, na la ta cher, na kota en magasin. Non tu kota oh. Oh bon non, peut s'en merci bien affilé pas ka ben nga $1000 avant-hier. Na somba on mbonga bien affilé, mais na kota en magasin. Parce que j'ai un homme, mon bal la femme sans à l'aise. Mais je peux pas aujourd'hui, je me permets de vous dire que mon homme c'est un tel. Non, je ne dirais pas. Oh, changé. Je suis pas mariée. On l'accepte sur mi balia. Na l'accepte bino mi bal na koli. Na mwana, na l'accepte bino sur lelo. Ngam na boti. Ko boti solo penza mwana pembe. Bébé française. Akope so pe mukanda mikenema. Ngana problème mukanda te. Oh. Mige ko sola maka mbali te nga chomate na kenda wawa. Nengo moni master non na kenda wawa. Mais le problème qui est dosé. Rachel a comme la 3 ans. Hein. Nga moko te moko na regreta na lobaba vidéo mususu ko longwa te. Au moins te que na soigner te banda na koma la Rachel. Yo moko sala exercice de conscience. Examen de conscience qui na changé makambo surtout parce que na on vivre pour na moi nanga. Ah moi si hein.
Ce qu'on m'a mibali lelo lobby moi n'a pas aux abongo pour ngander à autant de cola mama. Ça veut dire que Félix a changé le système, Ça fait 2 ans. On a changé le système à jeu. Et comment maintenant qu'il n'a peur? Pas de Snap, pas de TikTok, mais on a peur. Parce que moi on a 3 ans, il y a 5 ans on a l'allée. Il y a des choses que je ne peux pas faire. Moi, déjà 3 ans, déjà, il y a déjà téléphone, tout. Nga mobali na mwana nanga tia comme na 3 ans monaka mobali Moko Tiba esili na respecte à moi nanga d'abord là où moi j'habite mibali bako ya déjà té ce que mobali ali komo ya c'est kaza mobali o fa ya tous les jours ti mwana okoma na 10 ans ti 15 ans idéologie ya ndako mwana zali ngate mwana d'abord nakosa te ba aventure na bono sala kala lelo motaya lelo bikuna motaya non nana mwana ndako te mwana mwasi déjà mwana nga soko ata muta toke ya alobara maman c'est qui téléphone sonné maman c'est qui molimo contrôle c'est normal bana pe bazaba ange na biso ba garder biso pe mais ça mwana mke donc makambe na changer mundela changer yo mobile nanga mundela changer na bimana prêtre mobile ya bato mon problème est ça te ngana lo bala ndenge nanga ngana yebi ngabo balo koza mobala batu ngana yebi osenga quand tu viens chez moi tu viens tout seul na bimana prêtre ngaso ateli kango na héros yaya il faut en l'art grâce mbiza kala na lelo c'est différent na aucun déplacement ko boye na ajour wa mobala la ndo kolibwe migoza fa mobali bova na ye na bana na ye mwana fa mela miliki mwana ngala apakola ka bloc à pharmacie ngamona apakola ka bloc à pharmacie ala ta ka Gucci na Versace souvent na ndako ubenga OK l'école pour na école que tu vas madame arrêtez avec des marques s'il vous plaît ici c'est pour étudier mwana ngala ta ka marque nalata munaso ko likangu ana mbongo te salaire ngana so ka passe pas à beda jour chaque fin du mois na opesa mobali on a problème moi ngana na charge bato basala bongo mobali kaka simple ana charge ngana na charge nana mwana okola na bourgeoisie na sani fona zo likangu na mbongo ngali kangu na nga c'est un millionnaire très bien ba mentir talibinot c'est un millionnaire ngana star na kezo likangu pauvre lobi na za fa 0 sekanga ofana plateau na pas fauteuil jaune tout na ben invité mais grâce à comme on l'a na quoi cliché ngala mwana poto atango na mwana poto atango ba nana mukile salama na zaka likolo na koyate je ne vis pas chez les gens je vis toujours chez moi ni chez les parents ni chez les copines toujours chez moi depuis na bande internet ti lelo na ka likolo ti mwana nga ya fongo yeso ba porte mususu bénédiction et mati lisusu ba beda shu ba bati sami ba merci na passage na grâce mise na fauteuil jaune merci ndenge ko soutenir biso merci beaucoup na bienvenue Kindenge la banque de Suisse to bengi chaque fois aura toujours ko tira biso pour répondre à toujours nos invitations biso merci pour c'est normal na nga sala accident pour na ya awaka nande fauteuil jaune aratango mikolo na 6 c'est beaucoup liga kaki pare basara la liga boenza miponga pena ya kanza pe masara nga grâce mise toti loin yebi toto balabala nza basali grâce to na ma place to biso to do bunda mama monte oza fazer te oza bien oza assise po ba journaliste mususu ba fazer na mibani ya basi ba fazer na poto te to lo bate to tika polémique comme si aussi polémique de tika ba polémique biso to sala ka cop mo ba remixema tentine biso suka aneli nasali maquillage na tie maquillage te bato mususu mona ye na plateau atie ba fond de teint nga tia maquillage te nga na naturel bio monde na bio boy pesa bilenge oza makambo titi bola merci beaucoup na pesa snap na nga pour nga za mingi na sala mukini na nga vraiment na Snapchat Instagram déjà na ba 230 000 abonnés na nga pesa Instagram te ça sert à rien toutes les personnes qui m'aiment beaucoup ajoutez-moi sur mon compte Snapchat parce que c'est là où je suis beaucoup Snapchat que Instagram donc ajoutez-moi sur mon compte Snapchat grâce MBZ 3 grâce MBZ 3 c'est là où je fais mes télé-réalités avec ma fille le matin toutes les 5 secondes on est trop Snapchat donc voilà donc ajoutez-moi sur mon Snapchat grâce MBZ 3 grâce MBZ 3 c'est mon nouveau Snapchat donc ajoutez-moi parce que c'est mon nouveau Snapchat j'ai besoin de vous et puis bien filer avec un roi le 8
Le 8 nini? Le 8 samedi le 8 octobre. Akabilinga $1000, merci. Hein. Donc bien affilé to zala wana to bingi bana roi to kutana wana to ka bien affilé Hugues. Musique ya Hugues bien affilé to partager plaisir na bino avec monsieur Hugues bien affilé. Rendez-vous le 8 octobre. Ngamo to na linga tina ba musicien. Déplique. Asaloni. Asala émission moko. Donc merci na batu. Vous assurez pas lingaka. Nga batu tu balinganga nga la bio. Yo lingaka ite yo assurez pas lingaka. Alinganga makasi nga batu tu ba revanga. Nga batu ba revanga grâce mbizi. Ba peso vina nga ola taba Philippe Laibo. Tela ba portela nzamba sali. Ngaye ko dala via kuna eleza res. Ni kakula ga millionnaire likola ga ko za mbote na ko za nga patite na ko za mutuka te. Migi dina ina plateau no yo mtema be migi c'est suni ndena fandi bo o sentir te kili kangu na nga millionnaire mais c'est olati bien nga kota magasin ba musuba benga ka bakabela bango ba bi kutu ndene place goutier za raté mikolo comme ça le bi balancer ga mikolo no nga metena na kota metena balancer ga mingi Paul ska copine nga abi ba basket a balancer ga fo ekota. Merci d'un passage dans grâce Mbizi. Tu écoutes une minute balasi mbandi golandi biso so yinza mazoki mais bon s'abonner na chaîne YouTube Oyo sur la vérité, la chaîne YouTube Oyo et la Rabino Vérité face sans complexe. Merci d'abattre ba ministère non surtout Fabricas Maestro. Maestro Fabricas. Yem ta fongoli nzela te pour na poto veut dire concert no mona ki ya Fabricas. Tu za ina binot. Maestro veut dire concert plein. Craqué. Mo nga kuna lobi après batba ya te. To mo abo plein à craquer vraiment Maestro héritier Watanabe Ferregola la Pulga Ferregola les padres Jessie des nuances Kofi Olomide Kwada Koraman Sanda Kazadi et puis Fulek Stomy Aka Fulek Stomy et puis Trésor Mbombo Alegria Makaya na pesi bango mbote et puis anniversaire na le 25 voilà bango nyonso tout et puis 13 ans de pouvoir. Et puis anniversaire le 25 octobre. Capita, les Arazuma avant. Capita, les Arazuma. Anniversaire encore? Le 25 octobre, papa. On m'a dit les 10. On a lundi. Bah t'es bien, voilà, octobre. Vraiment, donc anniversaire, on a eu un tennis dans le salon. Pour les caméras. On a eu l'hôtel. Yo c'est l'hôtel. On a eu un restaurant, on a changé de maintenant. On a eu un bombalar. Tout bomber. Et bah petit bazoya, bah projet ZBD. On a pu concert à Zoya avant décembre. Un concert on a vraiment propre. Aya na biso liboso talaka na bengsa moto ti yefati bande oto tala biso na botama lundi anniversaire nga lundi mais oto bombala Jimichi manga to bombala ba petit ba oya on est ensemble père à ba petit père à ba fille mi gagné ma désormais papa ba fille père à ba mi papa père à ba français père à ba française on est ensemble